Shalom, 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 bien-aimé de les Seigneurs, shalom naba papa, shalom naba maman, shalom naba ndeko na ngai nyonso otozwi libakuma la miakozala na biso lisusu na après-midi na lelo, nzambe apambola biso, to sepeli lisusu mingi bien-aimé de les Seigneurs, ko se tenir liboso na biso nyonso, otopesi biso makoki pe makasi, ya kozala lisusu na katabanda kuna biso, sima ya ba organisation minene ototi kozala nango ya campagne d'évangélisation, oyo elekaki mokolo na samedi le 23 décembre. Nzambe apambola bandeko nyonso obazaki na biso na kati ya Kaedel kolona ngai apambola bino. Voilà bien-aimé de les Seigneurs, de nouveau na kati ya Golgotha tolingi to kumisa Nzambe, tolingi to pambola Nzambe, tolingi to tombola Nzambe na biso pona bulamu na ye na nyonso kola salili biso. Pa ezo yo ndeko na ngai bien-aimé de les Seigneurs, betela Nzambe tata maboko makasi, bando betela Nzambe tata maboko makasi, kola pambola biso, kola pambola biso. Nous acclamons fort à notre Dieu, tozo pambola Nzambe, tozo betela Nzambe maboko makasi, bien-aimé de les Seigneurs, banda déjà ko partager, banda ko aimer, banda ko commenter, banda ko bengisa bande ko nyonso. Ibisa bango que nous sommes là dans la présence de Dieu, nkolo akozanga te ko pambola yo. Tika to banda ko kumisa Nzambe tata, to banda ko pambola Nzambe pona bolingo na ye, pona makambo nyonso Nzambe saleli biso durant tous ces temps qui nous tokoma mukona lilo. Bandi ko sambela Nzambe to pambolier par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Seigneur Dieu de gloire kolo to pousamie paina yo yo Nzambe makoki nyonso, Seigneur to ekozonga na siama kolo na yo okumisa mana yo mosanto a Israël opambola mana yo Nzambe o permettre biso na après-midi na lilo ensemble bien-aimé dans les Seigneurs to ekozonga na siama kolo na Nzambe banda ko tombola Nzambe banda ko tombola Nzambe banda kokumisa Nzambe na biso pambola Nzambe pona bolingo na ye pona bo Nzambe na kata mabota na biso to bandi kokumisa Nzambe to bandi ko pambola Nzambe parce que zali Nzambe malamu. Alléluia, Seigneur Dieu de gloire, kolo to bandi ko pambola kombo na yo, to bandi kokumisa bo Nzambe na yo na kata mabota na biso Yesu. Merci éternel notre Dieu pona midi alelo. Merci pour ngonga kitoko pisi biso dans ta présence. Éternel notre Père, to pamboli kombo na yo kolo to kumisho parce que zali Nzambe ya bomo. Tika ngonga kitoko biso tozui Seigneur Dieu de gloire. Ezala ngonga ba grande chose. Ezala ngonga ya miracle na kata bomo na biso. Ezala ngonga ya makambo ya minene. Pamba te yo Nzambe. Ese pelisio Seigneur Dieu de gloire. Papa ko tambusa biso. Ese pelisio Nzambe na bomo. Papa ko bomba biso. Na siyama kolo na yo, tika kombonwe kumisama, tika kombonwe pambolama. Mosan toi Israël, toi qui ne change jamais. Éternel notre Dieu, to pamboli kombo na yo. Yaya banda ko sambele pa ina Nzambe. Kabangonga o ipa ina Nzambe, kabangonga ya matea ipa ina Nzambe. Ibisa Nzamba tambusa biso, Nzamba zala na biso, du début jusqu'à la fin. Que l'Éternel nous parle, nanzele maloba na ye. To sambele na kombo na yesu masiya. Seigneur Dieu de gloire, pana tomboli kombo na yo. Bandi ko kumisa o mosan tou. Bandiko pambola yo Nzambe ya bomo, Seigneur merci pambola maloba na yo ngonga nyonso to kolekisa na kata ngonga o Seigneur Dieu de gloire zala na biso mimonisa na kata bomo na biso na kombo na Yesu Christ wa Nazareth zali Nzambe de to bondele biso ban solo kola moto moko to lobi amen bala misato amen amen amen. Voilà bien-aimé de les Seigneurs, Nzambe pambola biso esengo na kata mitema na biso kobetela Nzambe tata maboko makasi kokumisa Nzambe parce que il est merveilleux. Bien-aimé de les Seigneurs, David azoloba na biso na kasi na Bible lobi je suis dans la joie quand on me dit allons dans la maison de l'Éternel. Yusupe tozala kana esengo tant to mona katuza na kata maombi tant toza na kati ya Golgotha toza ko sambele pa ina Nzambe elongo na mosali na ye évangéliste Emmanuel Kisema. Merci bien-aimé de les Seigneurs, kolona ngai apambola biso na midi na lelo banda déjà ko partager banda ko aimer banda ko bengisa bandeko. Merci na bandeko bozola nda biso na Facebook live bandeko bozola nda biso na chiffre 9 kolona ngai apambola biso. Bien-aimé de les Seigneurs, nous allons partager un thème na grâce à Nzambe. Nzamba pesi biso thème moko to ko partager na sena moina lelo na ngai na bisa ndeko moko malgré makamo nyonso za ko vivre na kata bomo ina yo. Tu ne peux jamais lâcher la prière o ki ko tika Nzambe te e ya soko tiki Nzambe na kata bomo ina yo o ke mosika na Nzambe vi na yo kozala na pasi vi na yo kozala ya kolela ya ngona lelo na ko te ya papa moko na ko te mama moko kangama na Nzambe parce que c'est le Dieu qui multiplie. Voilà notre thème de cet après-midi, le Dieu qui multiplie. Oui bien-aimé de les Seigneurs, moto nyonso na kata bomo inaye azali moto oyo azali ko aspirer na croissance dans plusieurs domaines na kata bomo inaye. Azali moto alingi komona fonder une famille unie, avoir une promotion de travail, moto à obtenir ba progrès social na kata vinaye. Nzokande moto azobateke non, l'Éternel
donne toutes ces choses et pas ina moto oyo premièrement azali ko croire na kombo na ye et na nzila na Yesu Christ wa Nazareth moto azali ko tchabiso en pratique na maloba na Nzambe. Les dieux vivants azali ko rendre ba famille na biso nombreuses. Lokola ndenge asalaki na Abraham tango akomisaki ba troupeau na ye ebele. Parole ya Nzambe bien-aimé de le Seigneur ezali ko déclarer que Nzambe za ko ebise pa na Abraham na Genèse chapitre 17 le binaye j'établirai mon alliance entre moi et toi et je te bénirai et tu te multiplieras à l'infini. Donc Nzambe azaki na besoin ni pour qu'un kolo akoka ko multiplier bon moi na moto akoka ko multiplier biloko na yo ndeko za ko landa ngai il y a une condition. Oyo moto soko tire attention te oki ko passer à côté parce que bien aimé de le Seigneur et belé lelo bazali ko zela nzamba multiplier ba vina bango bato bazo kende na ba montagne bato bazo kende ko pesa ba offrande bato bazo sala nyonso mais bato bazo busa na eloko moko nzambe azali ko multiplier bon moi na moto lorsque tozali ko contracter alliance na nzambe et non toza ko sambela trop et non tozali ko sala makambo oyo croyant ke yango le moto ko bendela biso faveur nzambe mais ali lorsque moto azali ko sala alliance na nzambe yaya na biso ke tangu yo sali alliance na nzambe na yo na nzela ya makambo za ko sala na nzela ya prière na yo premièrement et kuma prière moko efficace pourquoi parce que nzamba za ko se retrouver na kati Nzambazana katia makamuzo sala. C'est ainsi que lorsque Jésus a koloba, c'est lui qui veut me suivre, qui se charge de sa croix, c'est-à-dire que moto yo alingi a vivre gloire na kata bomo inayi. Moto anga vivre ba grande chose na kata vinayi, et sengeli tout d'abord aujourd'hui, asala moto asali alliance nanga, parce que la croix c'est l'alliance avec Jésus, c'est l'alliance avec Dieu. Nanzela ya croix nde bisoto benga wakiba na Nzambi. Nanzela ya croix nde bisoto kuma kiba longi. Nanzela ya croix nde bisoto kuma kiba toa makasi devant même ba esprit. Moto asali alliance na croix ya Jésus a komi déjà moto oyo a komi ko aspirer na ba grande chose. Bien aimé de le Seigneur, je voulais te dire une chose na après-midi na lelo. Le Seigneur éternel est le Dieu des multiplications et non les dieux de la division. Nzamba kabola kati mazali nzambe ya multiplication. Oyo ye azui e pa ina yo mokole ko zongi pa ina yo e ko zali susto oyo azwa kina maboko na yo. Yaya tanga Bible malam okomona ke lorsque Anne akende ko sambele pa ina nzambe. Nzamba zwaki eloko moko pa ina Anne c'était la foi. Ezaki alliance oyo Anne asala kina nzambe. Alobi Seigneur, daigne regarder l'affliction ya motema na ngai, pasi akata motema na ngai. Soki ka ko pesa ngai mwana moko mobali na ko consacrer mwana ne pa ina yo. Dieu n'avait pas nzambe ezaki te parce que an asalaki veut pa ina nzambe mais aki alliance oyo ayaki ko sala de nouveau na kata présence na nzambe. Pourquoi? Parce que an mbala mingi baba nayi ko memaye na montagne et pa mbali na Elkana aba nayi pe ko pesa le double de portion aba nayi ko pesa pe biloko nyonso bande ko luka neti yo mbali na yaka pe ko bondela yo na ba kimbundi yaka pe ko bondela yo na ba mituka asombela o chenette moko ya talo asombela biloko moko matalo mais oko remarquer ke biloko nyonso apisa yo et s'il sa jamais passe na yo. Peut-être aux akina kanda peut-être bokabona ki mobale ko bonde la yo amemelo iPhone 15 Pro Max bazui ba chenyo sur na carte internet 5G 6G tout bâti mais tikala jamais ko rendre heureuse et tikala jamais ko rendre heureux. Il y a des hommes oyo basi bazui ko bonde la bango avec des présents avec des choses asombele mutuka asombele ndaku asombele soki lamba ya cher valise soki nini montre nyonso anezali kaka pona a bénéficier na bolingo na yo. Mais ce n'est pas dit que et loko ou apesu yango silisi pasina yo. Mais ali, du fait que seulement tu as reconnu komi kiti sawana, ce qui fait que moto akwa ko renouvelé bolingo na eli kolona yo. Pourquoi? Parce que et loko na ba okiko yiba, je l'ai dit à tout moment na kata mate ya nyonso. Moto okiko boto la yo et loko ou azaki na makoki ako somba. Mais ce que Dieu t'a donné moto okiko jamais ko boto la yongo. Bien aimé de le Seigneur, zalaka fier na oyo nzamba apesu yo et non abiloko ou moto mkilaza ko pesa yo. Pourquoi? Parce que là, tu as déjà fait l'alliance avec Dieu. Tu as un Dieu qui multiplie. Mais c'est Dieu là pour te multiplier. Il a d'abord besoin que tu fais alliance avec lui. Soyez tous dans la Genèse 12. Donc, moi, je suis bien aimé de le Seigneur. Je suis bien aimé de le Seigneur. Je suis bien aimé de Abraham. Je te multiplierai. Toutes les nations qui sortiront en toi seront bénies. Il fallait Abraham andima ko sala alliance na Nzambe pour que lobi akoma un peuple béni akoma papa ya bikolo ebele. Mais ceux qui alliance swana et salama kité bien aimé de le Seigneur et linga kipe esimbate. Pourquoi? Parce que tango ba pesier Isaac il est allé
kubunza et selon dingi nzamba singa que donne-moi ton unique ton fils que tu aimes beaucoup bien aimé de le Seigneur le loi ko sala alliance na nzambi na nini nyosho ki ko pesa nzambi za ina ngobilo ko moko périssable. La Bible me dit ceci, l'or et l'argent appartient à l'Éternel mokilizali ayi. Dieu n'a pas besoin que yo pesa ba présent nzamba za na besoin de opesa ye ndaku na yo opesa bo moy na yo opesa ye jeunesse na yo opesa ba sentiment na yo opesa ye nyosho o ya yo oyibise ke nzambi zo nyosho o ya ngai afin que nkolo okoka kupesa ngai pe o izalia yo. Pourquoi? Parce que dans nos vies nous avons beaucoup plus, il y a besoin o izalama boko na nzambi ke o izalama boko na biso. Pourquoi? Parce que o izalama boko na biso eza muke, mais o izalama boko na nzambi c'est l'onction, c'est la puissance. Tant que pesi famille na biso, tant que pesi vie na yo bien aimé de le Seigneur, zo landanga ina midi na lelo, o pesi nyosho yo pa ina nzambi yeba ke un jour bien aimé de le Seigneur nzamba ko rendre au centuple et pa ina an nzamba zui promesse. Mais tant que nzambe apesi an apesi Samuel azui Samuel na maboko na ye mukola ki kuzongisa Samuel na maboko na nzambe, nzambe azui Samuel, nzambe mukola zongisa ki Samuel na maboko ya an bien aimé de Seigneur. Samuel n'était plus le Samuel obako ekotinda nguba obako ekotinda fumbwa ayeko zongisa directement un prophète ayeko zongisa le moto akoma ki déjà na capacité ko comprendre certaines choses sur le plan spirituel. Papa maman azo te ayuna midi na lelo ngaki na ibisa papa moko na ibisa mama moko za kolanda biso, donne ta vie à Jésus zwanda kuno pesa ngwe pa ina nzambe, tu verras les dieux de la multiplication. Zwa musala na yo pese pa ina nzambe, zo banzila na yo pese pa ina nzambe, zo voyage na yo pese pa ina nzambe, zo dossier oza kutungisa yo pese pa ina nzambe, zo mikanda oza kuderanger yo pese pa ina nzambe, zo kombo ya fiancé kombo ya mobali ya mwasi oza kutungisa yo tiana kata prière bien aimé de le Seigneur yebisangayi sala alliance na nzambe. Un jour tu vas m'appeler ko yebisanga ke papa Emmanuel, ton Dieu c'est un Dieu qui agit et c'est un Dieu qui bénit. Mon frère ma sœur tozo zo Bible na biso na mukanda ya Jean, Jean chapitre 6, litangeza mwa mulayi na kuzwa verset 1er kino na verset na yango 14 par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Je lis rapidement. La Bible dit ceci: après cela, Jésus s'en alla dans l'autre côté de la mer de Galilée des Tibériades. Une grande foule le suivait parce qu'elle voyait les miracles qu'il opérait sur les malades. Jésus monta sur la montagne et là il s'assit avec des disciples. Or, la Pâque était proche, la fête des Juifs. Ayant levé les yeux et voyant qu'une grande foule venait à lui, Jésus dit à Philippe: où achèterons-nous de pain pour que ces gens aient à manger? Il disait cela pour l'éprouver, car il savait ce qu'il allait faire. Philippe lui répondit: le pain qu'on aura pour 200 deniers ne suffirait pas pour chacun en reçut un peu. Un des disciples, André, frère de Simon Pierre, lui dit: il y a ici un jeune garçon qui a 5 pains d'orge et 2 poissons, mais qu'est-ce que c'est là pour tant de gens? Jésus répond, Jésus dit: faites-les asseoir. Il y avait dans ces lieux beaucoup d'herbes. Il s'assit donc au nombre d'environ 5000 hommes. Jésus prit les pains, rendit grâce et les distribua à ceux qui étaient assis. Il leur donna de même des poissons autant qu'ils en voulurent. Lorsqu'il fut rassasié, il dit à ses disciples: ramassez les morceaux qui restent afin que rien ne se perde. Ils le ramassèrent donc et ils remplirent 12 paniers avec les morceaux qui restèrent des 5 pains d'orge après tout eurent mangé. Ces gens, ayant vu le miracle que Jésus avait fait, disaient: celui-ci est vraiment le prophète qui doit venir dans le monde. Awa bien aimé de le Seigneur azo tali sabisho elokwa motuya Yesu azaki ko teya na nzela azo teya bato azo landae miracle zo salama, mais quelque part bato bayo ki nzala awa nzala na zio yango lokola posa nyonso ya vie ya moto, posa ya kobala, posa ya kobota, posa ya kotomba ma, posa ya kosala, posa ya kokreye loko moko, posa ya kosala nyonso. Mais quelque part bien aimé de le Seigneur moto azali bloqué. Pourquoi? Parce que makoki wana ezate. Maintenant bato nyonso ba s'en remettre et pas na Yesu. Babandi ko tuna Yesu to ko sala ndenge ni pona bato. Yesu alibi bino moko bolesa bango.
parce que Yesu ayebaki eloko nini alinga kya sala atuni bango bisika nini toki kosomba map batu nyonso bazaki kale. Pourquoi? Parce que il n'avait rien ba prévoyait ki eloko mon côté nzoka ndi na kati na bango izalaki na mwana mobali moko atambolaki na mapa na ye pe na mbisi oyo peut-être izalaki provision na ye pendant koluka ko s'en servir ce qui ndile ki mulai bazui bateki manevre pa na Yesu ke mwana mobali moko azali na mapa mais ekokati pona batu nyonso zana onka ka 5 na mbisi mibale Yesu abibo we ilanga yango donc ba vandisi batu ba eli Yesu balobi na biso ke a rendre grâce pa ina zambe pi mapa na mbisi bongwani batu nyonso bali. Qu'est-ce que je voulais qu'on retient ici? Bien-aimé dans le Seigneur, moi na mobali oyo atambolaki na mapa na mbisi na ye, c'était pour lui. Izalaki po na vie na ye. C'est ainsi qu'aujourd'hui pe na katabomo ina biso. Chacun de nous peut avoir sa propre vie. Chacun de nous peut avoir aussi ses propres projets. Moto moko na kat na biso, oki ko zapena makambo ya ye. Mais bien-aimé dans le Seigneur, sachant que la lourde charge de la famille, ezana besoin ya sacrifice na biso. Ezana besoin ya implication na biso. Ezana besoin ya loboko na biso. Bazana besoin ya un mot venant de Dieu na katia monoko na biso. C'est ainsi que nous devons donner ce que nous avons aujourd'hui. Nini biso tozanango, c'est la vie que nous avons. To pesa ngwe pa na Zambe. Bien-aimé dans le Seigneur, ozwa moyi na yo. Ezali lokola lipe, ezali lokola mbisi. O pesa ngwe pa na Zambe pour que a multiplier ngwe pour na famille mbimba. Zwa bien-aimé dans le Seigneur, maloba na yo, makokyoza ngwe ya koloba. O pesa ngwe pa na Zambe pour que Zambe a multiplier ngwe. Dieu n'a pas besoin ya bozu na biso, mais Dieu a besoin que nous fassions un sacrifice pa na ye. De façon que Nzambe akokaza na possibilité ya kubongola eloko moko na katabomo na biso. Nzambe azana besoin a sala, Nzambe azana besoin a tombola, Nzambe azana besoin a fungula, mais Dieu est en train de voir bato bazali ko retenir maloba na bango, bato bazali ko retenir ba vie na bango, bato bazali ko retenir oyo bango bakoki ko sala pa na Nzambe. La Bible dit ceci, la main de l'Éternel, elle n'est pas courte pour agir. Loboko Nzambe za musika te papa maman ne ko singolelo zo midi na elelo ozali lokola mapa ezai lokola mbisi o mambalo azala kinango pour que Nzambe a multiplier yango ebele bazwa ba midi na bango bakenda kobeta ba billard ebele bazwa ba midi na bango bakenda kovanda na banganda ebele bazwa ba midi na bango bakenda ba rassemblement e ba parti politique e botela bango e lokote mais moto za kozwa 5 pena ye moto za kozwa mbisi na ye ozali be fort na ye ozali sacrifice na ye aza kosala alliance na Nzambe yaya na ibiso ke yoko ku mama na kati na buku na bomoy okobosa na mati. Histoire à vie na yo et que le cas jamais inaperçu et que ben kezaki na papa moko azwa ki ba genou na ye abwa kaki na se asambela ki pa na Nzambe famille fongwama ba ko retenir kezaki na mama moko azaki na possibilité ya ko jeûner na kata famille oyo Nzambe multiplier famille ba ko retenir kezaki ne lenge moko azaki na possibilité ya ko pesa offrande na ye ya ko sala ba sacrifice na ye et pa na Nzambe ozali 5 pains na 2 poissons afin que libota mbimbe kangola. Yaya, na je sais que tu aspires à beaucoup de choses et que kuki samate aussi longtemps que tu n'as pas encore donné quelque chose et pas une Nzambe. Yangone ko singande ko moko oyebisa Nzambe Seigneur na tiki nyonso na tiki ba posa nanga ne je m'en remets à toi. Na mi pesi pa ina yo afin que nanzela nanga libota nange kangulama afin que nanzela nanga batubile ba fungwama afin que nanzela lo sambo nanga makambo changé Nzambe bikamwa ne ko mi pesi pa na yo papa tika na ebisa yo na mi jalelo mama yo mto juli baku ya kulandanga peut-être batinde lio lien peut-être landi biso quelque part nanga ki na ebisa moto moko lorsque tu feras l'alliance avec Dieu nzoka nde garçon oyo asala ki alliance na Nzambe pour que akota na kata histoire ya vie papa mama na zo bisayo lorsque yoko zwa okosala alliance na Nzambe okokota na kati ya histoire ya vie histoire ya famille histoire ya communauté qui avait quelqu'un qui avait la capacité de prier et d'opérer des miracles ce qui mwana mobali oyo azalaki na mapate azaki pe na mbisite alingaki pa kota na histoire te parce que parmi eux il y avait beaucoup de jeunes garçons oyo ba age na ye il y avait aussi beaucoup de papas il y avait aussi beaucoup de mamans tobi ke ba maman bazalaka batu moko ba prévisible même kwana ba maman nyonso batambula bazaki na mapate, bazaki na mbisite, bazaki na ngubate, bazaki ne lokote. Ya yatika na ebisa yo, na kata libota, bokoza la ebele, men moutuna mtazali na ngolu na ye, moutuna mtazali na particularité na ye, ngolu oyo zui, ezali koza la molongi, yango bisike zwami yo, ganga makasi na za molongi, ganga lisusu na za molongi,
Louba na ko domine, na ko domine, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bien aimé dans le Seigneur, je voulais te dire, yozali motomoko, osa très différent, na batou nyoncho, papa na ebisa yo maman, osali très différent, tu es très différente des autres, yango bisike zwami yo, osa kolanda biso lelo, beta tolo na yo, loba je suis le choix de Dieu pour ma famille, oh yaya kolimbate, beta tolo na yo, loba nga Emmanuel, je suis le choix de Dieu pour ma famille, nazali choix ya nzambe pour na famille nanga, yango na tambola ki na mapa, na tambola ki na mbisi, pourquoi? Parce que à côté de moi, j'ai un Dieu qui multiplie, j'ai un Dieu qui multiplie, Nazana nzambe ba multiplication, nazana nzambe o akomisa kama kambo ibili, nazana nzambe o akomisa kama kambo minene, nazana nzambe o azwa kama moto na se atumbula ke na likolo, nazana nzambe o akria ka histoire ya vie ya moto, nazana nzambe o yachanja kabomo ina moto, nazana nzambe o akotisa kabiso na kati ba plan na ye, nazana nzambe o nazotambola na ye bien aimé Seigneur, soki akoti makambo nanga makambo ne se changeaka. Je voulais te demander papa, ozwa nyonso ya yo o pese pa ina nzambe. La Bible dit ceci, moto akoptika nyonso akomi pese pa ina nzambe, il les retrouvera au centuple. Yo kama kambo David azuluba nabiso. Namkana na psaume chapitre 107 na verset 41. Alobi, il relève l'indigent et le délivre de la misère. Il multiplie les familles comme les tripes, comme des troupeaux. Nzamba na possibilité ya ko retirer moto ba bosana. Moto ba bwaka. Tout simplement pourquoi? Parce que moto na aponi nzela ya ko sala alliance na nzambe. Moto na aponi nzela ya ko sala échange na nzambe. Est-ce que papa moko lelo aya ya? Mama moko lelo ki ko sala échange na nzambe. Est-ce que elengi moko ki ko sala échange na nzambe? Oui, nzambe prend ma vie, donne-moi la sienne. Ce qui moto moko komina niveau ya ko sala alliance na nzambe, ya ko sala na échange na nzambe, ya ko pesa nzambe ba problème na yo, ya ko pesa nzambe esika na kata motema na yo, Dieu changera ta situation. Papa kolela na yo ya ebele ba explication na yo ya ebele et pa ina ba collègue et pa ina bato, voilà mon dossier, oh voilà mon problème, ma femme, mes enfants, ma maison elle est partie, oh mon voyage, mon congé, et ngai boyaya écoute kala ka jamais ko changer situation na yo. Mais le jour où tu prendras tes pains et le poisson, tu donneras à l'Éternel. Yaya nazo ebisayo, je t'assure, okokota na kata histoire ya bonzambe. Yangone sengeli bien aimé de le Seigneur. En ce moment, buza kulandanga partout dans le pays vous vous trouvez, partout na ba coin pe ba rekwanyanso ya capitale tout na monde. Yaya, tout mi pese pa ina nzambe. Le to ngato sambele pa ina nzambe Seigneur. Je veux faire une alliance avec toi. Na lingina kanga manayo, nazo pesa o mapa nanga, na o peso mbisi nanga. Na ebite bien aimé de le Seigneur, olingi nzamba multiplier nini ayo. Olingi nzambe a multiplié Ninyayo. Le Dieu de la délivrance est réel. Le Dieu de la délivrance est réel. Azali nzambe oya bongo la kabomo ina bato. Est-ce que papa moko lelo oki koyibisa nzambe mwana na ngai azali mapa azali mbisi onga na pesepa na yo. Nzamba koti salobiko. Est-ce que oki koyibisa nzambe te santé na nga ezali onga na pesepa na yo afin que nzambe osepelisa libota mobimba. Est-ce que vous avez des domaines, des problèmes que vous avez dans la vie? Problèmes que vous avez financé, vous avez bloqué quelque part. Problèmes que vous avez jugement. Problèmes que vous avez bloqué quelque part. Vous avez dit, Seigneur, voilà où vous avez dit. Lorsque la famille est souki, vous avez dit, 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 lorsque la famille est là, lorsque la famille est là, problème, vous avez dit, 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 les dieux qui multiplient abana ko multiplier ba prière na yo abana ko multiplier ba sacrifice na yo abana ko multiplier makambo nyonso ya yo au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia ya ya bana soko tombola nzambe na yo tombola nzambe tombola nzambe tombola nzambe tombola nzambe na après-midi alelo bando tombola nzambe na katabo moyi na yo tombola nzambe na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Papa na bandiko tombola kombo na yo na bandiko tombola bonzambe na katabo moyi na biso mususu lokola yo azate nzamba bomoi. Papa na bandiko kumisa yo nzamba makambo minini o nzamba makambo kokamwa ezali kaka yo Yesu Kristo Nazareth. Papa topusani pa ina yo Yesu Masia. Yahweh nzamba bikamwa Seigneur Dieu de gloire. Yahweh Seigneur Dieu na midi na lelo. Na bandiko tombola kombo na zambi. Yaya bando tombola kulimbati. Papa sambela bisike zwamiyo. Sambela, sambela ndeko nanga. Banda koyebisa nzambi Seigneur Dieu de gloire. Na bandiko tombola kombo na yo. Na bandiko tombola bonzambi na yo. Na bandiko tombola grâce na yo. Na katalibota nanga.
Comme on a Zambi Tumbama, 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 Nakatalibutanangai, comme on a Zambi Tumbama, Nakatavinanga, comme on a Zambi Tumbama, je lève ton saint nom, Natumuli comme on a Zambi, Natumuli comme on a Zambi, Nakatalibutananga, Natumuli comme on a Zambi, Nakatavinanga, Natumuli comme on a Zambi, Nakatalibutu Yesu, et pas yo batubalila mingi Zambi, papa, Namaniko Tumbula Kumbuna yo. Nabandi kotumbula kumbuna yu, yu nzambi tumbama, yu ndi nzambi tumbama, nakatalibote yu tumbama na yu, yu Seigneur Dieu de gloire papa tumbama, lulu nazo sambili pa ina yu nzambi, nao sambili pa ina yu nzambi, mousantwa Israel, yu nzambama kukinyonso, yu ndi mousantwa Israel, yu ndi papa na ibiso, kumbunu kumisama Yesu, kumbunu tumbama mousantwa Israel, j'élève le nom de Jésus, natumbuli kumbuna Yesu Masia, nakatalibote nangai Seigneur, papa naza la source à bénédiction, naza la source père de gloire makambwa minene, lulu nazo sambele pa ina nzambi naza la source ba grande chose naza la source ba grande chose lorsque ba tobili ba zulila lorsque ba tobili ba zanga lorsque ba tobili ba zukamata na nzambi papa nga naza la moto naza na mapapi mbisi naza la moto ba solution naza la moto ba solution mutaza ko apporter ba solution na kata famille mutaza ko apporter ba kamba minini apport nangeza ezala remarquable apport nangeza la remarquable nzambi lorsque famille za kolila lorsque famille za kata nzala lorsque famille za kata manquement Nazala mutaba solution nazala mutaba solution kuzala na mapa ezali kuzala na Yesu kuzala na mbisi ezali kuzala na vie sacrifice Zamba bikamo Seigneur Dieu de gloire sa nanzila bu nzambi nanga nanzila bu nzambi nanga makambo changer na kata famille papa beta maboko na yo bando sambeli pa nzambi yebisa nzambi bu nzambi nanga ibanda ko changer ba situation ba tobele na kata libuta lulinga na zo ko mi pese pa na yo lulinga na sa ko mi pese pa na yo e nzambi bando changer makambo yo banda ko changer makambo na kata vie na yo papa na kata vie na yo mama bando prier pa nzambi bando prier pa nzambi bando prier pa nzambi bando yebisa nzambi papa lilu Papa lilu na pusani pa na yu yawe changer makamba bomo inanga changer makamba vinanga lu na pusani pa ina nzambi lu na pusani pa ina nzambi sopangu ya na yu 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 sopangu ya bunzambi sopangu ya bunzambi e rabashinda baba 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 Shinda mana santa barashi karababa iraba shinda baba baba yewe nazo prier pana yu yewe nazo prier pana yu yewe ngulu na yu Yesu ibanda ko umela na katali botananga ou non puissant de Jésus ou non puissant de Jésus inzamba bikamwa papa sopangu ya na yu papa sopangu ya na yu na katali botananga lilo na mona bikamwa na yu na mona bunzambi na yu ou non di Jésus-Christ de Nazareth yewe banda ko sambele pa ina nzambi bando bisa nzambe sikoyo na bando ko pesa nyonso ngi pa na yo obanda ko multiplier na zo sala alliance na nzambe na sala alliance na nzambe na bandi ko pesa nyonso yanga na bandi ko simba nyonso e papa simba simba zwa mapananga zwa mbisi nanga libota o elia nzambe zwa lo sambu nanga ya midia lelo zwa ba sacrifice nanga yawe zwa nyonso yanga yawe zwa nyonso yanga o no di Jésus-Christ de Nazareth bando sambeli pa na nzambe bando sambeli pa na nzambe Bando beta maboko na yo, bando beta maboko na yo, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, irabashinda baba baba baba, iribashinda mana senta mana, iraba baba baba baba, yaya bando sambili pana nzambi, yebi san nzambi, papa na pesi, nyonshwenge pana yo, papa na pesi, nyonshwenge pana yo, ou non puissant de Jésus, ou non puissant de Jésus, ou non puissant de Jésus, irabashinda Baba baba yawe na pusani pana yu yawe telima na yu e nzambe ta onazo pisa ozo multiplier ya banda ko bisa nzambe multiplier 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 badon ya famille nanga multiplier mabala ya famille nanga multiplier mabote ya famille nanga multiplier e kimia e sengo makase za la multiplier parce que lelo moto moko apesi mapa moto moko apesi mbisi moto moko sali alliance na nzambe alliance na yu Eza ko multiplier ba vie na biso ata mutanga ba na iko bela alinga kufa nzamba multiplier ba jour na ye nzamba multiplier ba jour na ye na mona Ezekias azonga na kata prière parce que ba ibiso se sangwa linga kufa nzamba multiplier ba jour a vie na ye o bakise la emikolo e nzamba bo mo Seigneur e pesa ke singo na mboka mobimba yango na papanga pe na bani ko sambele pa na yo tika vie na ngai alelu vie de prière na ngai alelu e pesa singo na kata
nakata libota epese sengo nakata famille epese sengo nakata entourage bato ba lela baba na ko sepela bato ba mona pasi bato ba nyokwama vina bango na ko changer à cause à prière oyo à cause à prière oyo midi alelu nzambi midi alelu papa na ko likango boyete midi alelu papa et le comment que singili salama midi alelu singili papa makambo changer makambo changer makambo changer makambo changer na kata bomo na biso makambo changer makambo changer makambo changer irabashinda baba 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 irabashinda mana sinta baba irababa baba baba na bandi ko sambele pana nzambi na bandi ko sambele pana nzambi sopanguya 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 Rabashinda mana santaba, yenda mana shinda bababa, rabaye mana sinta mana shikaba, yayabandu sambila, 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 sambile pananzambi, sambile pananzambi, midialilo, midialilo, esimba mipanayu, midialilo, midialilo, esimba mipanayu, midialilo, midialilo, esimba mipanayu, nakombuna yesu, nakombuna yesu, irabashinda mana, isanta mana shikaba baba, ireba. Shinda baba Yahweh nzamba bikama nazo sambili pana yu Yahweh supanguya Yahweh supanguya Yahweh supanguya yabun zambi na yu yabun zambi na yu yabun zambi na yu Yahweh supanguya yabun zambi na yu ou non puissant de Jésus ou non puissant de Jésus Yahweh supamoto Yahweh supamoto Yahweh supamoto Yahweh supamoto lelo bikama na yu ebando muni sama papa lorsque naza kupesa vinanga nazo pesa midi nanga Ipana yo Seigneur, ma kambo zo changé, liboto zo changé, liboto zo changé, ozo sopanguya na yo, ozo sopabonzambi na yo, nakata mabota na biso, bato bazo mona bikamo na yo, Yahweh sopanguya, Yahweh sopanguya, e papa bando kamo isabato, lorsque vie vous a la multiplier, bando sa, bando sala, bando sala, bando sala, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, irabashinda bababa, ishinda mana, sinta mana, rabashe kariba, sinta baba, yaya bando sambili panan zambi, beta mabuku nou papa, bando yebi sanzambi, bando yebi sanzambi, ma pananga, misinanga, onazo pisi panayo lilu, onazo sala alliance nzambi, puna faminanga, yaya batuba pambwama, batuba tombo, ma batuba fungwa ma maladi longwa botutwe longwa kolele longwa trandenge batuba vandi na se trandenge batuba zulila na katalibuta bazomoni bandilité baomona sukate parce que ils n'ont pas Dieu parce que ils n'ont rien à donner et pas inanzambi lorsque ngai na tali na katabomo inanga na monike na na makuki ya ko pese loko moko pa inanzambi yango na Seigneur Dieu de gloire e bandiko sala makambo minini na nzela onga na zo pese pa na nzambi makambo zo changer nanzila onga nazo pese pa nzambi makambo zo fungwa ma Abraham ndimaki kosala alliance na yo Israel e pambola maki yangwana ezala ki lipa pe mbisi na ye nzambi ngape nazo peso lipa na mbisi na nga nazo peso lipa na mbisi na nga fami na nge pambwa ma bande konanga ba pambwa ma boba kanga ma ba fungwa ma boba kanga ma ba fungwa ma e nzamba makuki nyonsho papa na midi alelu yo ina ina kata presence na yo papa na bandi kukaba na bandi kopese pa na yo Nzambi ana pesa ki Samuel uzungi sele ki Samuel akoma deja roi e nzamba bomo ipapa ngapi na pesa Samuel nanga na pesa Samuel nanga na pesa Samuel nanga Nzambi haleluya Abraham ndima iko pesa o Isaac Nzambi yo pesa ki mbeka Nzambi ngapi tangu nazo pesa Isaac nanga Seigneur papa zo fungula nga likolo o fungula nga likolo o fungula nga likolo Jacques Kob Nzambi, andima kyo buka ye pandi, okomisa ke Israel, papa nga ozo komisa nga nani, papa nga ozo komisa nga nani, ozo komisa nga nani Nzambi, si ma priere yo Seigneur Dieu de gloire, nini nga inakomuna, si ma priere yo Nzambi, o papa longola maladi, na katalibote yo Seigneur, longola ba probleme, o yvandi na katalibote nanga, o yza kukanga bisu, elingite toke nde musika, nabandi ko pesi lango sacrifice, nabandi ko pesi lango sacrifice, sacrifice zali kombo na yo Nzambi, sacrifice Sizali kombo na yozambi na bandi kopesa lango sacrifice na bandi kopesa lango sacrifice na bandi kopesa lango sacrifice sacrifice abonzambi na kombo na Yesu papa na mibundi mobimba nanga na mipesi Seigneur mbongo nanga libala nanga musala nanga nyonso puna yo papa afin que Seigneur Dieu de gloire obongo la situation moko o tellement liboso nanga
T'as la famille Vandinassé, t'as la famille Poko et Komikoya, t'as la famille Komiko Lenga, famille Komiko Lela, Bandeko Komiko Lela Nzambe, et papa le lotilima Seigneur, papa le lotilima, et Rabashinda Baba Baba Baba. Ribashinda mana senta mana e shaka mana senta baba yawe nazo sambili pana yu supanguya yawe supanguya yawe supanguya yawe supanguya yawe supanguya yawe supanguya bolingo pe bonzambi na yu seigneur telima na katali butu seigneur batu bamuna bonzambi na yu batu bamuna bonzambi na yu na kombu na yesu masia yawe nguya na yu ne telimi na katabomo inabiso na kombu na yesu kristo nazarete uyezali Zambabi kamwa. Ono di Jésus-Christ Nazareth. Ye bana ko bisa nzambe je suis mis à part. Ya soki obuta mina kata fami moko bato balilaka. Banyoso ba vivaka même mode de vie mais yo ozala à part. Tala mwana mobali oyo ba klasaki à part. Ba bovandi sabango mais yazala ki akovanda te. Pourquoi? Parce que azala ki na mapapi mbisiya. Bato bazani loko te na kata fami bazo vandi sabango, bazo vandi sabango, bazo pesa bango système de vie unique, système de vie uniforme mais moto azali na map papi mbisi ya opesi pa na nzambe ba ochai alikaro o papa o yoza nangu ya kopesi pa na nzambe yibisa nzambe papa changa alikar kusangisangana meme mode divina batu misusute kusangisangana meme mode divina batu balila kati nzambe changa apart car j'ai quelque chose ya kopesi pa na yo pour que o multiplie pour que multiplier na kombo na Yesu nzamba multiplier vina yo nzamba multiplier nyosho ya yo les dieux de la délivrance les dieux de miracle a délivrer yo abana ko multiplier nyonche zali ayo afin ko kumisa kombo na nzambe afin ko tombola kombo na nzambe ya mokolo wana langage na minoko batoyo échanger balobi ke o ezali moto ya moto malamu to moni fali aya na mokili o azali azali prophète amunene sengeli aya na mokili pourquoi parce que balie mapa balie na mbisi ebisa nzambe oyo père de gloire ozo tchana kati nanga ekotinda bato ebele bandima yo ekotinda bato ebele bayamba yo ozala mokonzi pe mobiki sina bango bana ko sambele pa ina zambe. Alléluia Seigneur Dieu de gloire. Abandi ko tombo la kombo na yo. Yawe ozo pesa ngai makambo mineno ozo sayela nga. Eko tinda bato bele na kata fami ba tombo la yo, ba kumisa yo, ba luka yo, ba vanda na sama kolo na yo. Zamba bika mwa Seigneur, tombo la mana yo, kumisa mana yo pona après-midi alelo. To kumisi kombo na zambe, to pambole paska zali nzambe ya bolamu, nzamba makoki nyonso. De to gangi biso nyonso. Amen lokola moto moko. Amen. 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 Le bas Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Ganga makasi naza molongi. Naza molongi. Naza molongi. Nako domine. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Merci, bien-aimé de les Seigneurs. Nzambe nangai apambola biso. Nzamba apambola biso. Merci pour nangonga kitoko tole kise kibiso. Banso na katalo sambo na présence nzambe. Kolo nangai apambola mabota nyonso. Merci, bien-aimé de les Seigneurs. Tokutani biso banso na Facebook live na 22h na katalo sambo ba famille pour que nzambe akumisama. Merci et bonne suite de journée. Amen.